mdianamoni mbala moko bisika nalalaki eklerage euh, ekoti parce qe courant ekendaki namoni eklerage na kanisi ya courant nabande kondengisa zonzoto ezonlingana te nabuge lokololokolo ezo buge te nabugekingo sanvapa eklerage wana nayoki vwa moko ezobimana kati éklerage ezo bisangi elobi jermi jéremi lft belelinga lisusu hpmdia ayebisinga lobi omoni bana o ozomona wana eza bana oyo mingi nkolo atinda bango na kati ya bafami me bapara mingi baza kozi yabkivzeii Jalom, pepe de dieu hho binemedale seneur eh, tika nzambe apambola yo shaque eh, fois soki bomoni biso toye liboso na bino eza eh, mpamba te cetadire eza eh, na mesage moko nzambe apesi na basali na ye yango shaque fois toyaka epai na bino eh, bieneme toza na milulu moko tozoprepare vandredi oyo na pokwa eh, milulu wana toza internet na kati ya grize na basali ya nzambe mosusu na baintersesser toza internet kosambela mpo na milulu wana ya vendredi ya e likambo na biso eza etona na, na kati ya mabondeli toza na yango ya milulu na butu ya lelo na butu ya lelo e tolalaki tosambeli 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 to e moma done topemaki ntango e tomeki kopema moke E, nakabwani na bandeko tolalaki na bango nake kolala na etumbelo to mpe koteya share natema motuna nga na kati ya chare nalali e panda nalali boyebi mwa mbula muke ederangeaki biso kotona kinsasa e, mbula muke ebetaki e, namoni mbala moko bisika nalalaki euh, eklerage ekoti parceke courant ekendaki namoni eklerage nakanisi ya courant nabandi kondingisa nzoto nzoto ezoningana te na buge lokololokolo ezobuge lo te nabuge kingoyo sanvapa eklerage wana nayoki vwa moko ezobimana kati éclerage ezoebisanga elobi jeremi jeremi levetoa ebelelinga lisusu jeremi jeremi levetoa ebelelinga mpo na ya e, e, li e, misato jeremi jeremi leveto eh nazwi makasi natelemi tonga natelemi nafongoli e, misu na, na, na nga nabandi kotala namoni liboso namoni bana mike ebele bana wana bamisusu bazalaki na maboko na motu bamisusu bazalaki na mitakala bilamba eza te misusu namonaki bango uh, na kati mai ya miso kokita bango bazolela na misusu namoni bango mbindo salite natuni anje wana nalobi anje sekwa nazomona liboso ayebisinga alobi omoni banooy ozomona wana eza bana oyo mingi nkolo atinda bango na kati ya bafami mbe bapara mingi baza koze ya bana wana bapara mingi baza na malɛre ya bana wana nde ozomona bazolela nde ozomona bango batikali wana baza na kati ya kolela eza bapara nde baza na susu to mpe koze ya mabe ya bana natuni puku alobi bapara ebele bazoneglige bana na bango sale savoir bapara ebele babando ná bana papa nayekoyebiso ntango nayoki mesage oyo namoni mesage oyo na butu nayebiso charede poul etamboli nga nayoki malili so ba message yoyo. Message yoyo yoyo na nzoto bapara ebele bazofaire souffrir bana bapara ebele bazonyokola bana biedema ozolanda mesage oyo mesage oyo eye mpo na kointerpele yo ozapbab so ko oyo apelelm de dieu okolekana kati a dlivrance anje alobi talá bana bazo sufri bapara ebele alobi mwana moko te asɛngaka aya na mokili oyo mwana soki aye na mokili setadi nzambe nde mutu atimbi ye e mwana moko te asɛngaka aya na paratele soki mwana wana aye na paratele setadi nzambe mutu a oriente ye bien eme nalingi nayebisa yo bana baza lipamboli mpo na baboti yo neglijaka makila na yo petɛtre ozotuna na neglije ya bango ndenge nini eza na bato ebele abali mwasi akuti mwasi azalaki na bana akómi konyokola bana wana alingi kaka ya ye alingi bana ya basi te anyokoli mwana ya mwasi akómi konyokola bana oyo akutaki mwasi na bango ebana bakómi kolela nde ozomana bana ebele bazokóma bashege nde ozomona bana ebele bazokoma bafaze nde ozomona bana ebele batimi ndako mosusu akuti mobali na bana na ye okomona ndeko ya mwasi akuti mwasi nabana, mobali nabana na bana na ye olia asangisa bana ndeko ya mwasi akomi komaktete bana bana wana bakomi koniokwama kosala bamisala atinda kaka bana wana oyo aye atindaka bango te nde parla ezosala revolte okomona mwana kosepela te akomi komimona aza na place ya pase aza na kati ya koniokwama amoni comisi akomi esclave lokola bana israel nde okomona bana baza kosurevolte papa yo ozayo kanga makila basakanaka na yango te makila eza sacre benmi ozolanda message oyo otika bana ovoyaea okenda po to otika bana otika bana oy na kinsasa bana bakoma koniokwama petetre bayebisaki oyo pa ya basala nzambe kebana baza bandoki benmi nayebisi yo kindoki ngai nabengaka yango eza malaria kesi ya kindokise le nom de jésus soki oza na bana baza bongo oh mwana wana aza na kindoki bayebisa yo benga biso tokosambela mpo na ye mpe tokotrouve solutio basakanaka na makila te, ponaye, te makila eza sacre babwakaka makila te osundola mwana obotisa mwasi ya bato otika mwana wana okipaka ete biendeme papa ozola na mesage oyo mama yo obwaka mwana owangana mwana olobi mwana nazaka yanga te orke onsciema oyebika eza mwana nayo Nous l'avons dit, message Oyo. Oh, Bien-aimé, appelez l'homme de Dieu. Te as fait passer la délivrance. Jésus-Christ se bientôt. Bon, voilà, nous avons fait un obstacle pour nous dans le royaume des cieux. Ce qui est coupable la ma cambo, appelez l'homme de Dieu. Nous allons prier pour toi. Te as fait passer la délivrance. osundola bana yo okima bana ozalaki bana bazal na, na france yo okimi oke okay, londres yo okimi oke okay, etats-unis osundola mwasi na bana okipaka bana to owangana bana olobi bana wana baza yanga te mama papa yo ozolanda message oyo oh, toyei kokebisa yo, to yo. racheter le tem ca les jours son mauvais bongola motema na yo apelelombe de dieu tokosambela mpo na yo tokoriente mpo na ntina yo eza mesage a esengo te mesaje oyo nazopiso na mawa aje alobi yebisa bango baoyo bakoyoka te mama papa mokolo ya suku okotelema liboso ya nzambe okozala na motu te likolo ya makila na yo bible elobi papa ya josef ntango bayebisike jozefe akufi aregrete abandi kolela e namituni papa ya josefe azalaki na bana mosusu poukwa kaka jozefe akufi abanda kolela aboyi koneglige makila na ye azolela mpo na josefe mapa makila basakanaka na yango te mwana moko te na mokili oyo abotama alobike ngai na ke na fami tele no eza na kati ya volonte ya nzambe eza na desizio ya nzambe soki zambe bapoint te yo obotama na famii tele ato okimi yango okobotama bien eme bana baza lipamboli mpo na baboti les enfants son de bénédictio pour lerpara bana baza baforce na biso alobi ebele ya bato basungama likolo ya bana ebele ya bato bazotanga bango na mokili oyo likolo ya bana papa mwana kosunga yo lobi kosakana na makila na yo te koneglige makila na yo te luka bana yo otika bana luka luka mwasi wana alandela bana na yo zwa bana na yo papa makila basakanaka na yango te makila eza sacre bn eme okotelema liboso ya nzambe yo oneglijeaka bana ozwa bana bakomeli yo kopamba paseke oza na ebele mama moko azwebisanga alobi profete abengi alobi papapapa atiki biso na bana nasengeli mero ya mobali y abengi papaaloipapa pokokosundola bana na yo boy azebisaga alobi profete mama wana akanisike bana naye nde baza banaka ya liboso nga nabota nazala bana ebele soki bawana bakende bakende papa no a cehan oyo eza hanct ya mabe Louka e ba banana ba na yo bien-aimé. Ozola na message yo, message yo yé pour na yo. Oyé keb o message e bimaka, e pour na ko yo. To o baté pou na aventure. Toujours yo message routier. Na zé biso na zolo bango na somo. Anja lo bité bisaye ko ké atin kebi sa yo, papa. Ozonga an na zela, rachetez le temps car les, les jours sont mauvais. Jésus-Christ na zonga bientôt. répand toi frères et sœurs. répand toi papa. repartoa mama luká inite na fami luká inite ná bana na yo luká inite na, na foye na, na yo merci zambá pambola moto nyonso alandi mesaje oyo yo olandi mesaje oyo bienemi bengá biso tokolekisa na delivrance oleka na delivrance ozongela inite ná bana nimero na biso yangoyo 243 89 67 6-4 bieneme tozoloba kaka te mpo na mesaje mpo na ntina na bana mpo na mpe ntina na yo bieneme mpɛt-ɛtrɛ oza interese nalinge nayebisa yo bieneme mpe nzambe bakonsultaka ye shake fwas nalobaka likambo oyo tolekaka awa te kaka inikema mpo na kopesa bamesaje me tolekaka mpe mpo ete yo ozala orianté mama papa nzambe balukaka ye pe nzambe bakonsultaka ye okoki kokonsulte nzambe ndengeni a travers baprofete na ye likambo nyonso okoki kosala na vie il fot ezala consulte par les profete bible elobi banese ebungi bakei koluka profete mpo na bazala orienté bázala oriente mpo na ntina na banese bazalaki orienté bem yo ozwla na mesage oyo nazoyebisa yo papa mama nzambe balukaka ye konsulte lhome de dieu na likambo lingi kosala ya libala voyage mosala olingi okende voyage songolo olingi obanda mosala songolo olingi obanda relatio songolo papa mama avant kosala likambo nyonso kidoit consulter dieu nzambe bakonsultaka ye nzambe bakonsultaka ye travers les homme de dieu papa mama peut-etre consulte ozalaka desi parmi desfu lyade toyebiso topesa biso boye ma tolobi consulter lhomme de dieu na makambo ozosala cest tres importat toboyi na nsima oyo banda kolela ava likambo oyo ekóma bieneme oloba oyo likambo oyo ekóma elinga no ava likambo y ekóma zambe alobelaka bato olotaka bandoto okangaka te olotaka bazolanda yo olotaka oza na prizo olotaka ozolia olotaka ozopesana mbote na mokonzi songolo ya mboka olotaka oza na grace ya bandoto mama papa okoki mpe kobenga mosala nzambe mpo ete baoriente yo parsee nzambe alobaka pamba te ndoto eza voix par lakele nzambe alobaka koneglijaka bandoto na yote. yo te yo lati ozolota bazolanda yo ozolota ozolia na butu olota kaka bato bakufa olota kaa bakoka belo mbongo ozomona makambo yango eaavance te mama apelelome de dieu nous alon prier pour toa ozolota mabe na kati ya ndako mama apelelhome de dieu tokosambela mpo na yo makambo ezotambola te olingi oyebaki ye, ye dernierɛ makambo nay ndenge ezotambola te bieneme apelelhome de eu tok ok oriente yo petetre ezana motu moko batyelá yo akóma siba ya kolandela fwye na yo ya kolandela makambo nyonso osalaka okenda mpo to tisiki ozozwa mikanda te mama apelelhome de eu tusera orienté okendá mpo to mosala eza te okenda mpo to stabilité eza te mamapapa nazoyebisa yo papa yopapa, mama bino bokufelak kaka pokwa bino bokufelak kaka pokwa bino bobelisak kaka apelelome de dieu okozala orienté nzambe bakonsulitaka ye tuna volonte ya nzambe na makambo lingo sala bóyeba sekre ya makambo nini oyo ebatami na likambo wana okoyeba yango atravers pien nzambe alobaka nzambe alobaka atraver ba profete na ye moise azalaki profete mpo na israele voici le profete o nzambe apesi yo ozolanda nga ozwa limero na nga banda kala obengaa te pourkua mama eza diable zwa courage ya pelelhome de dieu ozala oriente na makambo na yo mama moko aute kobenga biso alobi profete nana mposa tosambela na yo nzambe pe apesa permissio ya makambo ya voyage na nga tosambeli na mama wana tosambeli na mama wana nayebisina lobi mama yo kokende te namoni mabe na voyage wana fandisi mobali mo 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 na alobi tala makambo profete alobi to voyae te mobali atietebalobi n mwa eve vyae mobali alongw voyae bisika azalaki alongw na pei bazalaki mobali avoyae akei ekokende mobali ake kuna ntango bakomi kuna bakangi ye na corona ezalaki na vage na biso ya corona bakangi mobali na corona mpe bakangi ye bayebisi ye no yo ozanaoron mobaliasrtreal baminganga bazingiyealobaa ba ayei kobenga mobali abengi mwasi alobi tala makambo na kutai yango na nzela bayebisa ye balobi no mwasi ayebisa alobi e ava okende profete ayebisaki biso nini tokende te me ngai naboyi kokende ye okendaki mama mama oyo soka akendakalingak azala arete memobali nayo pokuakete parseke ilyavprofete oyo ayentaki ilyavo de ieu aonsultaki baorentakiye naza na uple moko nauti kosambela mpo na bango ae fis bautkoonsult nga ntango bazosambela mpo na bango bazosiprepare makambo na bango ya libala nazomona kaka ka li na mobali ya ufi nazomona e kaka mobali ya kufi emwasye koyebisa mobala alobi tala bamessage tozozwa jour ya libala nazoyebiso motuku esali aksidat lokola nzambe atalisaki mpe tosambelaki zambe apermetraki yango te parceke ezalaki deja revele seki ye revele econdane eprete en plein de mariage bazoya ambutellage shaffer achange banda alingi akende bakutani juste na pwilou baktani nkymn mutuk Mou arsidi esalemi bamarie bazalaki na nsima babimisso mutuka efinani papa mpo na koyebisa yo nite te bapriɛrɛ mba balingaki bákufa ba nite te orientatyo ya mosala nzambe balingaki bákufa ba esengeli ozala oriente apelelom de dieu etisera et orienté vci nt nro 089 243 89 67 96 494. 494. plus 243 89 67 96 494 plus 243 89 67 96 494. Ça c'est notre numéro personnel. Soko au caussoir prophète Jérémie. Merci Nagina ensemble pour la bande connue sur so balandi message. Pe balandi prophète Zambé. Zambé Pambola mala mutunionso. Zambe a tata nga idina bala. Mungo Aidina bala. Tout le na na comme ya ça sa ça la dina la yesu kristo mpe poyoto ya shetani katika dina na yesu na kombo na yesu manevre ya shetani toka kimi ekota na mabota na bino kimi ekota na bandeko nyonso balandi oyo aza kobela yamba lobiko poke ya mirakle poke ya mirakle poke ya miracle katika dina la yesu poke ya mungu akobarikisana nzambe apambola bino tika loboko ya nzambe ezala na bandako na bino evizite babeli evizite batoa baprobleme ozwa solisio na likambo na yo na kombo na yesu-kristo ya nazareta nde tosambeli bongo amen baibai zamba pambola bino tokutani soki yesu-kristo azongi te baibai zamba pambola bino la chaine ivoui